Nasimbi na kaka. Eza ata na intention na te. Koloba mpe ezalaka charge. Papa Dede mpe yeyo, Yuta yeyo, Papa Dede yeyo, bango yeyo baokende, bamembre ya bureau. Anigette Kabelo Kabelo kaka. Mwa liloba. Liloba. Yango fo ozalaka kaka. Ye esili fo ozalaka na kuko po oza nani oza nani journaliste na biso réunion hein ah réunion ezali kitoko vraiment kitoko ngai na opesa kaka conseil na bango baza te bino mo botala masse ya bato toza toza ebele eza eloko ya bato mibale toza ebele bango bazomona bavideo oyo en tout cas baona bakoti te boya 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 Vraiment. botikali Ah, makambo Vraiment. Bato bafanda te, biso tosalaka baprésidente, batrésorier, banini, epe na kati ayo eza na business. Mama Rita aza wana business woman. Soki ozoluka biloko oyo, fo okutana na ngai, nga nde na passe o parier, comme ça yo okosomba biloko. Omoni fufu oyo, donc nayebi te, eza importé mais moins cher, 100 rand ya pamba. Au lieu que ngai namatisa, mais kaka ndenge euti na usine, balobi 100 mpo na bureau, nazopesa ngo mpe kaka na 112 kilo et demi ta niveau na 100 rand ka pamba. Sikoyo soki ozopesa niongo, opesanga 150. Donc na niongo nazwa ngo na 150, mais na cash ndenge usine ye, nga mpe napesi 12 kilo. Ah, tozosomba ba 10 kilo na ba 100, ba 95. Eza bafufu tomesana nango, eza fufu tomesana nango te. Ebele na bureau Mozambique, balobi na bureau Mozambique tozosungana, tozalaka na baproblème biso nyonso. Motu moko akoka aza te, loboko na yo, ya ngai, ya motu nyonso ekosokola elongi. Mwana Muyambe. Première réunion na biso ya décembre eza premier dimanche ya décembre. Tobeleli bino, boya, boya. Tokotia numéro na biso. Oza na mposa ocontacte biso. Isili TV. Okoti bosabone massivement. Oyo osali mokili. Yes. Eza wana 2400. Ok. 2400 te. 1200. 1400. 1600. 1800. 2000. Toliaka ya ofele te, tofutaka. Bokoki kotia yango premier dimanche ya décembre. Nzambe apambola moto ya moko na moko ezokota na esika oyo. Nzambe akontinue komultiplie yango, Nzambe afulukisa yango. Tolingi tomona babreakthrough na kati ya groupe oyo. So tobenge tostruggle na 100 eza su problème te na kati ya groupe. Même bandeko oyo baza kostruggle, tokosambelaka Nzambe avisite bango. Bato baza na misala te na groupe, kopesa ezala problème, tokende ezala vraiment souci na biso. On va élever nos voix, nous allons prier. Yesu ndeko na bolingo, yo olingi ngai mingi, olingi ngai mingi, yo kufelaki, yo kufelaki ngai, otalisi nga nzela. Ata bato bakoboya yo, bakolinga Satana, Satana. Yo olingi bato nyonso, bato nyonso, yo koboya moto te. Ngai nalingi Nkolo Yesu Masiya, Alleluia na Yesu, Alleluia na Yesu. Ngai nalingi Nkolo, ngai nalingi Nkolo Yesu, Alleluia na Yesu. Toeleve migongo na biso tobondeli na Kombo. Yawe fongola baporte ya malamu mpona biso Seigneur. Yawe tika topesa mokokesi, topesa Bato baluta mo foto. Zwa biro libanda, balobi o biro biro Biso na biro kabwe kabwe. Vraiment. Janvier, décembre. Ok, premier dimanche ya décembre. Eyinda mabe, eyinda mabe. Balobi luta yeyo. Eyinda mabe. Réunion Muzembek, tobengi bino, tobengi bino, boya ebele, bokoto. Papa trésorier paza. Amen. Amen. Oh. Amen. Amen. Isile TV. Oyo aboya o nani bakabelwa kafu yo mpe nake kote nini? Mani kleti. Oboyi osali mokili na yo. Eh, talaka wapi outi sikoyo, outi pa Sylvie. Zwaluta bien okaluta lipasoisinga na kokion te zwaka ye chambwe. Yaya, réunion eleki kitoko. Ici TV, alors yo fo ozwa bato baya. Oyo aboya.